En tout cas, ngana ngina ebisabino. Makambo bozo sala. Eza keza soni pambate, meza makambo bozo kaka. Ko pesa bato baza ba ennemi ya Congo, bozo pesa bango makasi na nguya. Ngana kanisi likambo e kote libiso, likama otoza na kati nango. Et c'est qui pensa que Congolais nyonso na et pas nyonso Congolais azali. Ayeba d'abord que et sengeli mutu na mutu a respecter moninga. Et sengeli que la vie humaine est à la préserver. Soki to bandi makambo ba tramotina ndenge na moni yango na ba vidéo. Ngana ningina loba. Boyoka ngai. Mutu a kosi bino ke bozwa ba machette. Bo banda contrôler ba voiture na Kinshasa. Bo banda contrôler ba faciès ya bato. Mutu a kosi bino aza ennemi ya Congo. Boye ba libela ke mutu a bisa ki bino ke bozwa ba tramotina yepe aza na complicité. Na sengi bino pardon. Pardon. Botika holoba makambo. Les angatina na ba réseaux sociaux ba vidéo ya ba violence botikango et ko la biso kaka nde violence soki moto abimeli moninga na tramotina tozana ba konzo ba ko pixango te aiza passe na motema penza na na kanisi na moment o ya agresseur à Rwanda soki par exemple ba lingi ba exprimer colère na bango ba ko sala ngo mais eza la pacifique. Bongo sala marche pacifique ba finga mututé ba nyokola mututé makamba kozwa ba tramotina ezalaté bongo senga ke mabele abakoko na biso ezala respecté na mutu nyonso mais baba na makambo ya ko finga batu ko nyokola ba baninga ko zwa ba tramotina wana bo bazosa bazotala ba video bazoka nisaki donc vraiment ba congolais mayele zakaté. Pour un exagé à un ennemi nabiso, pardon, botika makambwana. Ce que nous sengi clean, 1 million à batuba kota na balabala, pour nako, la qui sa mokili mobimbake. En tout cas, togo ndimelate mtoaya, kozwa mabele nabiso, mokili ekoyoka. Nana kanisi ba leader d'opinion, boye bisabato baza, nakati ya ba parti politique nabino, nakati ya ba église. Nakati ya association na bino boye bisabango ke toza na ba soda batika ba soda ba kende na bitumba bosambela bango botindela bango biloko ya kolia bo soutenir ata na ba famille na bango soki bazwi ba nouvelle ke ba famille na bango baza na kan kokolo baza na kan chachi bozoela bango biloko ya kolia bozo soutenir bango ngana kanisi bango na front ba koyeba ke ata toza na front mais tomoni ke ba citoyen bazo qui peut ba, ba famille na biso mais ko banda ba, ba barrière wana ezangati na ngana kanisi il faut que leader politique nyonso leader d'opinion nyonso atelemer na kambo yango aipsa bango ke wana il faut esila peto sengi pe gouvernement na biso e fungola miso éducation sengeli salama bino pe ba journaliste bo sali sa biso makamo wana ba émotion pamba pamba. Toko longa bitumba na ba emotion te. Foto za la realiste. Ba mboka nyonso eza pembe na biso. Likambo moko bazo wela. Bazo wakaka ba morso morso ya mboka na biso po. Nzambe a pambo la biso. Biloko nyonso ba lukaka na mokili mobimba. O etali ba minere toza nango. Mutu na mutu azo wela yepe azo ya ye ndambo. Donc ce qui biso to bondi te po ke mboko etikala. Liboke moko totikala lisanga moko. Nana anisi situation na biso kozala mabe penza. Merci.